Naosenga na bino, avant ya koya kosala baanalyse, basoi-disant baanalyse, bose renseignera bien. Boyaka na ba à peu près te, basupposition. Soki bokende kose renseignera vrai, d'accord? Bokita na Congo, bokende kose renseigner avant Kofi na Cindy babalana. Est ce que Kofi azalaki déjà marié na Congo, na Kinshasa? Parce que lui et moi, nous nous sommes mariés en 2010 coutumièrement et en 2012 civilement. Boke kotuna soki avant Kofi na Bon, selon explication na yo, deuxième explication na yo, etifona ti otina suka. Na Congo wana, Kofi était déjà marié. Et s'il l'était, pourquoi est-ce que akendaki kobala Cindy ntina Berry? Posez-vous toutes ces questions. Oui, bonne question, oui, bonne question. Et puis à la fin, foutez-moi la paix. Vraiment, foutez-moi la paix. Te, on peut pas te foutre la paix. Po tofoutre la paix, yo mpe faut tikala mpe kosala. Bon, star kutu, tu ne l'es pas, parce que on te suit à travers Kofi Jean Robert. Mais on va te foutre la paix comment, quand toi tu te mets sur un canapé, tu t'assieds sur un canapé pour venir nous parler de conneries? Te, si tu veux qu'on te foute la paix, ne publie pas de telles émissions. Ntango yo ozosala ba émission, ozorendre yango public, eza mpo totala, toyoka, todécrypte, topesa bapoint de vue. Soki olingi bafoutre la paix, mpe retourne dans ton truc ya baba, zonga na kibaba na yo ndenge omesana, parce que comme oza mal bouche, nous, on va pas te foutre la paix. On va te foutre la paix comment? Bon, nazomi nano na maloba na yo. Olobi que on doit apprendre à se renseigner, hein, à se renseigner avant de faire des soi-disant analyses. Si toi tu es marié à la mairie, mais donne-nous l'adresse, pesa biso kombo ya mairie na commune, ça va nous faciliter la tâche. Kofi est une star, comment il peut se marier en cachette? Kofi aza star, comment akoki kose marier, en plus na Kinshasa, en cachette? Eza foti na biso te. Soki yo boyembaka, bobatamaka te. Comment ça se fait que il était célibataire, il n'était pas marié? Comment abali yo en cachette? Parce que jusque là, na Congo, na public nyonso tu ya RDC, nous, on sait pas que vous êtes marié. Comment star monene lokola Kofi, na kati ya mboka na ye, bayeba te kabala? Michael Jackson kuta asala libala lokuta na soi-disant une infirmière, on était au courant. Abota bana na insémination, mpo ye nana asala ne relation sexuelle na mwasi moko te. Abota bana na insémination, on était au courant. Princesse Diana kutu, libala ekufi, ake kozwa mundibu, ake kozwa copain ya mundibu, on a été au courant. Comment ça se fait que si Kofi, vous qui prétendez que Kofi aza star na biso, aza légende na biso, comment na kati ya mboka na biso abala, toyeba te? C'est que babombako kaka mama, c'est kozalaki kaka kuzu. Pourquoi c'est même pas lui-même qui est venu nous dire ces détails là? Un homme amoureux, un homme qui s'est marié, qui s'est remarié, pourquoi tous ces cachotteries? Après yo ozoloba na biso to se renseigner. Comment nous on peut se renseigner so bosala makambo na kuzu? Vous êtes censé être des stars, mais vous vous cachez. Na mariage yango, il y avait quel chroniqueur invité? Est-ce qu'ata Papi Mboma, il était invité, hein? Est-ce que bachroniqueur bazalaki invité mpona kozwa image? Mpo nyonso elekaka na Congo, les chroniqueurs, les chroniqueuses sont partout. Bobengisaki nani? Kofi qui chante dans les mariages ya bato nyonso, comment na mariage na ye Quartier Latin ebetaki te? Cindy Motema, Mademoiselle Mangel, na libala na bino, Quartier Latin, orchestre na bino moko propre, orchestre na bino ebetaki te, ebetaki te. Parce que vous qui chantez dans les mariages des autres, bongo na mariage na bino bainvité, hein? Bainvité minene minene oyo bino boke, oyo mobali no akenda bafeti na bango, mobali no moto alinga mbongo, na libala na bino ata baenveloppe, hein? Président de la République, premier ministre, bagouverneur bazalaki invité te? Mademoiselle Mangeant, mpo bozwa baenveloppe, lui qui aime trop l'argent, ozomona te que là où tu veux te valoriser, mais les histoires ozoloba, ça ne te valorise pas. Nous, on n'a pas besoin de ça. Tolobaki nosala sortie, parle de ta musique. Mais yo préfère osala sortie, obetela biso vie privée na yo oyo ezalaki kaka ya kobombama, ya kobombama, ezalaki propre te. Ojouaki rôle ya maîtresse oyo bazako oza ozela place ya titulaire. C'est normal. En tout cas, tant que maîtresse, tu as bien joué ton rôle. Une maîtresse qui s'est bien préservée, qui a gardé le secret, hein, qui est resté bien dans son trou jusqu'à ce que le titulaire alongwe, ye aye kozwa place. Maintenant, quand tu dis que na Kinshasa, ozo préciser que Kofi t'a épousé na Kinshasa, cela veut dire que ozo reconnaître que na poto, il a deux papiers. Ozo reconnaître que na poto, il était marié. Parce que comment tu précises que, est-ce qu'en Kinshasa, Kofi était marié? Votre monsieur là, il a deux passeports. Il se promène avec deux identités. Identité à poto avec un passeport rouge, avec le nom de Olomide. Là où il y avait Alia et les enfants. Peut-être babali yo na kuzu parce qu'au Congo, on ne vérifie pas. Na Congo, kokobala na quatre communes, ils ne seront jamais au courant. Omoni ke obibisa na mboka na biso mabe. Donc yo sala ba sortie médiatique mo chaotique. Donc oye kofinga na mboka na biso na Mondio Vision. Donc oye kolakisa ke mobali moko abala na poto, mais na kuzu, na illégalité nyonso tout. Aye kobala yo na Kinshasa. Parce que moi, j'étais au tribunal. Pour te dire que Kofi, ici en France, il était considéré comme un homme marié. Lorsque nous nous sommes partis, le tribunal wana ya Versailles, quand la juge aza kotanga makambo ya Jean Robert, batangaki ke marié avec trois enfants. Oui, nous, on était là. Parce que mpo baconsidérer marié, c'est que mikanda oyo bango bazalaki na possession nango ezalaki ya monsieur qui était marié. Mpo mundele ayebi koloba likambo concubin, concubine, vie commune, soki vie conjugale na kati ya ndako, soki pacsé. Mais ye banomaki ye, batangaki makambo na ye marié avec trois enfants. Même moi, j'étais étonné, ngalobi, mais il n'a pas seulement trois enfants. C'est là qu'on a su que, awa en France, il n'a pas eu à reconnaître tous ses enfants. Il a reconnu seulement ici en France ses trois enfants. Voilà l'identité de ce monsieur. Oyo ebimaki awa. Po baza kotuna ye, comment ça se fait qu'il y a encore un autre passeport avec le nom de Agwepa, soki Agwepa? Sikoyo yo babalaki yo na passeport nini? Pourquoi tant de cachotterie? Maintenant, quand tu dis que yo moko lobi que na 2006, vous avez commencé à flirter, en 2008, vous, officiellement ensemble, et comme sous 2010, mariés, comment en 2008, ce qui est officiel, comment dot epesamaki na 2010? Donc, au lieu de nous dire que officiellement c'était en 2010, pourquoi tu as menti que c'était en 2008? Donc, yo moko ozobunga na badate na yo, na ba année. Sikoyo babalaki yo na 2010. Mais après, na ba 2010 wana, il n'y avait pas de dédicace de Alia dans les chansons. Si c'était toi maintenant, officiellement, Madame Olomide en 2010, pourquoi est-ce que vous avez attendu jusqu'à ce jour pour bobimisa union na bino? Pourquoi kaka dès lors on t'a épousé en 2010, pourquoi kaka bobimisa union na bino te? Question. Soko ozongi lisusu. Parce que je me pose la question, la chanson des grands prêtres et mères, la chanson des 12e dames, c'est quelle année? C'est quelle année? Pourquoi tu viens ozolinga oya kosala badébat na banani? Que tu sois actuelle Madame Olomide ou Agwapa, nous, on s'en fout. Tout ce qu'on te demande, c'est le respect. Respecte-toi d'abord. Ne parle pas du passé. Peu importe le temps que vous avez commencé à flirter ensemble ou à être ensemble, ça nous intéresse pas. Yo moto oye kopesa biso explication ya ndenge babande kolala otango okende mosala. C'est toi qui es venu nous dire que tu n'es pas parti pour le travail, mais tu es parti pour devenir la dame, la femme du monsieur. Yo moto olobi na biso, ce n'est pas nous. Yo ozomona makambo olobi eza malonga. Maintenant, le truc là, si on t'avait épousé en 2010, au niveau de la mairie, au niveau, et puis je ne sais pas quel bourgmestre vous a marié, parce qu'au Congo, tout le monde connaît Alia. Tous ces messieurs-là, toutes ces personnalités-là, ba personnalité wana nyonso tout bayebi le couple Kofi et Alia. Maintenant, bourgmestre wana oyo amaria bino, c'est qui? C'est qui? Bourgmestre wana oyo amaria bino. Et puis si tu dis que c'est en 2010 qu'on t'a marié, c'est que votre mariage là, à l'époque, ezalaki irrecevable. Yango bobombaki yango, yango bozalaki yango na lokuta. Maintenant, moi, je te pose la question: la vidéo là, elle date de quand? Vidéo oyo, video oyo ya Lia oyo. Sylvie, réponds-nous. La vidéo là, tu étais déjà Madame Olomide ou tu ne l'étais pas encore? Vidéo oyo ya Alia avec Didi Stone na concert ya papa na ye, na concert ya mobali ya Alia, c'était en quelle année? Est-ce que là, tu étais déjà marié? Tu étais déjà officialisé là? Bon, excusez-moi, la vidéo là, cette vidéo là. Moi, je pense que quand on est dans une position que c'est toi qui es venu en seconde position, tu devrais même pas avoir une grande bouche comme ça. Oza impoli. Bato baokotelo parce que bazomonaka pour une fois mutu mwindu azwi métisi libala, mais ça n'a rien à voir avec le métissage ou être noir de peau ou être clair de peau, ça n'a rien à voir. Normalement, soki moto ozwi libala moninga ou yo moto remplace na libala, tu devrais même pas parler beaucoup comme ça. Ozokamwisa biso ndenge yo moto oza na baagitation, hein? Depuis quand mutu aravilaka place ya mutu, ye moto alobaka ebele? Basi nyonso baya baleka, elles n'ont pas eu à parler. Moi, je comprends pas pourquoi toi ozobunda na sikoyo place wana na nani. Émission oyo osalaki, nous, on s'attendait même pas à ce que obeta baconnerie wana. C'est toi qui es venu parler de tes dates, de tes années, tout ça et tout. Personne ne t'a rien demandé. C'est la première fois que je vois quelqu'un qui est venu travailler au sein d'une entreprise et qui est devenue la femme du patron, mais elle parle beaucoup, sans te rendre compte que basi ebele, bana basi ebele, okomi kopriver bango misala na bandako. Yo yebi combien de bato bakomi privé na misala na Congo? Oyebi combien de basi bakomi kobanga kozwa bana basi na misala? Bazopréférer bazwa bakoko ou bazwa bana mibali, hein? Est-ce que ozo se rendre compte que histoire na yo, comparé na bahistoire ya bato misusu, mais histoire no eza dégoûtant? Soki oyaki na bandenge na lolenge mosusu, on pouvait comprendre. Donc yo ozomimona yo, mais baconséquence ya bato misusu, ya bajeune fille bakende baluka misala oyo baza kutu na bilongi kitoko. Yo kutu ntango obandaki okotaki Quartier Latin, ozalaki bien te, mais ozwi libala. Akombia bajeune fille oyo balukaka misala, oyo baza na babilongi ya kitoko, oyo bato bakobanga kozwa bango mpo bayebi ke e akoya koyiba nga libala. Est ce que ozo se rendre compte na baconséquence wana? Oyebi concert oyo eleki eza mpona Kofi, bato bakendaki. Yo moko mpenza, so otie libaya, bato ebele baokota te. Et puis émission oyo osali, c'est parce que les gens, ils avaient déjà acheté le billet, parce que beaucoup de gens, ils avaient déjà leur place. Osali sortie moko ya buzz te, ya mabe. Même deuxième sortie na yo, oya lokuta. Oh, pourquoi on t'a épousé? Mais si on t'avait épousé, c'est pas nous, on va se poser des questions. Si Kofi était marié, pourquoi il t'a épousé? Toi-même, pose-toi la question. Pourquoi, si on t'avait épousé en 2010, pourquoi est-ce que nous, on était au courant que là maintenant? Pourquoi c'était resté en cachette? S'il n'y avait rien à craindre, si pour vous c'était normal, eloko ya kocraindre ezalaki te, eloko ya mabe ezalaki te, babali yo officiellement na mairie na 2010, pourquoi bokontinue kobomba yango? Soki ezalaki ya solo, pourquoi bokontinue kobomba? En plus, au-dessus de tout, tu es oza menteuse, tu es une menteuse. C'est quel genre de femme qu'on va t'épouser à la mairie et tu vas rester en cachette? Tu vas rester caché. Parce que oyebaki que libala wana eza nanu ya lokuta, eza pluie na pluie. Et quand tu précises à Kinshasa, po oyebi que mobali wana aza na deux passeports. Que na passeport wana mosusu il pouvait pas te marier parce qu'il était considéré marié. Oyebi que libala ya Aliya eza marié consommé ici en France. Po ezwa valeur na Congo ezala yango eza po Congo ba loi na biso ya Congo eh eza nango te ko bakende verifier. Tu vois, ici en France, soki olingi obala, bakenda, il faut ata boza ba étranger, il faut bopesa mikanda mboka na bino oyo ezoprouve ke boya ba célibataire. Yango ozoloba boye, c'est pour ça que tu parles comme ça, po yo ozoloba te que est ce que ozoba est ce que na Congo il était marié. Donc oyebaki ke na Poto il était marié, tu étais au courant que na Poto il était marié. Nazongisa lisusu mpo oza mayele mingi te. Oh, occupez-vous, mais nous, on s'en fout de ta vie. Yo moko vie na yo ezalaki ya kobatama batama. C'est nous, on vit notre vie, c'est toi qui ne vis pas ta vie. Tu as vécu une vie en cachette. Yo koloba na banani? Oh, laissez-moi tranquille. Oh, yo sans Kofi, on va parler de toi. Si tu n'avais pas mis le nom de Kofi dedans, on n'allait pas parler de toi. Si tu n'avais pas mentionné les choses, s'il n'y avait pas Kofi, qui allait te calculer? On te calcule parce qu'il y a Kofi. Tia libaya sans Kofi, si les gens vont arriver. Soki otondisa sali, sala expérience sans Kofi, tia date. Tia date. Tu veux qu'on te colle la paix, mais reste muet. Zonga na ki muette na yo. Parce que quand tu parles que des conneries. Ozoba makambo malonga te. Babetelo maboko. Non, je suis désolé. Oza personnage public. Apprends à parler. Eh, keno yekola koloba. Azoba pe ke foutez-moi la paix. Wana ozoloba ya banani? Foutez la paix wana ozoloba ya banani? Mbote. Nayoki, namoni. Mingi mingi cette histoire de 2006 2008 nde elamusi bino mpenza. Bah oui, c'est normal. Même yo moko ntango oloba bongo 2006 2008 elamusa bato te ndeni. Quelqu'un qui vient en public dire que oui, j'ai commencé à sortir avec ce monsieur en 2006. Alors que tout le monde, bafani na ye tout, bayebi que en 2006, en 2008, il avait une relation. Il avait une vie de famille. Pourquoi tu veux que les gens ne s'étonnent pas? Pourquoi eloko yo trouvé normal, on dit que tout le monde trouve ça normal? Si tu avais parlé de votre vie d'aujourd'hui, les gens n'allaient pas trouver ça bizarre. Même si tu as trouvé bizarre, parce que nous savons que Alia et Kofi sont divorcés. Donc, ce que ya lelo, que oui, désormais, je suis sa femme, tu n'avais pas besoin de kolobela biso ba année. Tu n'avais pas besoin de nous dire que tu avais commencé avant. Oh, dans la vie, ce qu'on se sentir compte, on se rend compte que osalaki erreur. Ya koyebisa ba fan que oui, nasalaki erreur. Point barre. Reconnais ton erreur et puis on passe. Parce que si tu parlais d'aujourd'hui, ça allait être normal parce que tu as dit que à l'heure actuelle, c'est toi qui es là. Toyebi que na minute oyo, c'est toi, madame, à côté de lui. Mais quand tu parles de 2006, 2008, 2010, nous, on ne te voit pas, nous. Public na ba fan bazomona yo te. Il y a quoi de compliqué? Nous parlons quelle langue pour ne pas se faire comprendre? Si tu nous avais parlé, si tu étais une femme intelligente, hein, tu allais voir que si je parle de toutes ces années-là où j'étais en cachette, où j'étais cachée, ça va faire parler les gens. Je vais parler d'aujourd'hui. Je vais parler de maintenant. Je vais parler de mon histoire présente. Et ça allait embêter personne. Nous tout allait trouver ça normal. Pour ça normal. Si tu parles d'aujourd'hui, aujourd'hui, mutu moko akoya kobetela lisolo Alia te parce que Alia n'est plus là. On sait que c'est toi. Mais dès lors, obandi na 2006, 2008, 2010, c'est normal que bato bazala intrigué. C'est tout à fait normal. Alors kozwa biso lokola bazoba te. Que obeti lisolo moto mona yango normal. C'est pas seulement toi, soki ezalaki n'importe qui. Oyo aza public, azwa kodémontrer que abima na mibala bato. Il y a des images, eza na bafaçade mosusu bakolakisa bato te. Ate eza bongo. Yo so mona moto aza ndoki andimi na miso ya bato ke naza ndoki. Hein? Yo so mona ndoki aye kondima na miso ya bato parce que ndimamaka te, balokaka kaka na kuzu te. Sikoyo yo oyo osalaki wana eza koloka. Kozala deuxième bureau eza eloko moko ya esengo te, eza eloko moko ya koacclamer te, surtout dans les pays comme le nôtre. Les hommes trompent en cachette. Ce que nos hommes font, on n'est pas dans un pays où on accepte la polygamie. Notre loi, la loi de notre pays n'accepte pas la polygamie. Si les hommes le font en cachette. Les deuxièmes femmes n'ont jamais été reconnues chez nous. Deux mariages, double mariage est punissable partout dans le monde. Dans tous les pays, soki moto asali libala, omoni du fait que kozoba kobalaki na 2010. Si il était marié ici en France, Ali avait porté plainte, même à l'heure d'aujourd'hui. Soki ozo affirmer vraiment que en 2010, on t'a marié à Kinshasa, que le même monsieur qui est censé être marié ici en France, mais bandeko, bozo comprendre nini, hein? Soki makambo azoloba ke en 2010 babalaki ye na commune et que awa na France ce monsieur était censé être marié, mais eza punissable. Un homme ne peut pas se marier dans plusieurs endroits avec plusieurs femmes. Eza punissable, que ce soit aux États-Unis, que ce soit en France, que ce soit à Londres, que ce soit au Congo, eza punissable. On n'a jamais été officialisé les deuxièmes femmes. Ba deuxième femme bazalaka reconnu na batata mwasi, na batata leki, na ba belle famille, c'est tout. Mais na niveau ya l'État, deuxième femme n'est pas reconnue. Tu peux reconnaître tes enfants, tu peux donner le nom et reconnaître tes enfants na commune, mais reconnaître une deuxième femme, non. Oya lokuta, okosi, okosi. Donc nyonso ozoloba ozobimisa Kofi mabe. Basortie médiatique na yo ezobimisa mabe soki ozoyeba te. Donc ezobimisa ke il fait des trucs ya mabe. Donc c'est pas un homme qui respecte la loi. Il peut être polygame, il peut aimer plusieurs femmes, mais makambo oyo ozoloba ezokohonorer ye te. Okasa ndeti kozwa kogangela banani, obima zoba yo moko, ozobima zoba yo moko, c'est tout. On t'écoute. Ok, pensez na bino avant ya koya kosala baanalyse, basoi-disant baanalyse, bose renseignera bien. Boyaka na ba à peu près te, basupposition. Bokende kose renseignera vrai, d'accord? Bokita na Congo, bokende kose renseigner avant Kofi na Cindy babalana. Est ce que Kofi azalaki déjà marié na Congo, na Kinshasa? Parce que lui et moi, nous nous sommes mariés en 2010 coutumièrement et en 2012 civilement. Boke kotuna soki avant Kofi na Cindy babalana na Congo wana, Kofi était déjà Mais nous, on peut pas aller demander comment une femme, soi-disant oza star na mboka na biso, obala na 2012, etika secret. Cindy, tu n'as pas honte? Si aujourd'hui Rebo se marie, on sera au courant. Si aujourd'hui Rebo se marie, on sera au courant. Na ba Barbara Kanan kuso babali, eh, même bafiançailles ya pamba ya nani, ya ba Makoma, ya Nathalie Makoma, on sera au courant. Sikoyo comment une personne comme toi, pembeni ya Kofi, obali na 2012, toi koyeba ngo na fin 2025? Mais yo moko ozomona te ke eza soni que une star comme toi, une vedette comme toi, on t'épouse en cachette, on t'épouse, personne n'est au courant, on t'épouse, on te fait pas de belles soirées, une belle fête comme ça avec plein d'invités? Yo tosala baclip, yo tomata na podium, babala yo mpenza ka dans les villes, en secret comme ça. Cindy, hein? Ata robe molai te, yo toyembela bato mpenza Ikea, hein? Tu pouvais pas faire honneur même na esika owuta, bana tiango bamona mpenza ke oui, moko ya biso mpe abali, hein? Où est ton mariage? Yo oza mutu moko, mariage na yo nde tomonaka bato bazobala awa, bamariage ezolobama. Oza mutu moko, mariage na yo ata 4, une semaine, un mois efaki olobama na réseaux sociaux. Baali yango mpe comprendre à l'époque là ke Kofi abala na époque wana ke epesa mpenza ampleur te. Mais 2012, 2012, ba YouTube ezali, bachroniqueur baza partout. Obali na 2012 civil, batie mpenza alliance lopete te, lopete wana eza ya ngwanzu. Omoni nzembo oyemba lopete ya Ngwanzu parce que lopete ya solo, parce que en civil faut lata lopete. Lopete dans le noir sans invité. Quel genre d'invité oyo bino bobengisa, ata photo te, ata nini te? Ça c'est, oh non, Cindy, za mokolo ko, za mokolo ti. Za mokolo et tu nous demandes à nous d'aller se renseigner. Donc tolali, tolamuki kaka, topenser kaka que vous, vous pouvez vous marier en cachette. Donc, biso ba chroniqueur, on dort, on se réveille, on pouvait penser que vous, les stars comme vous, pouvez vous marier en cachette. Est-ce que ça a un sens que bino bobala en cachette? Il n'était pas marié, il était célibataire. Mais pourquoi avoir fait un mariage en secret? Pourquoi? Il y a quoi qui vous empêchait de rendre ça public, vu que vous êtes des stars? Eloko nini empêchaki bino ya rendre cette union publique? Ça allait nous faire plaisir. Ça allait nous faire plaisir de vivre vraiment le mariage de Kofi parce qu'on ne l'a jamais vécu. Il était avec Mariam, on savait pas. Il était avec Godé, même avec Maman Lia. Tu as dit que na poto awa babana na mairie, yango bakoma bongo. Mais vivre vraiment, vivre pendant que libala ya star comme Kofi na miso ya bato. Ndenge Papa Wemba sala. Ndenge Papa Wemba sala Amazon. Même yo moko tant que mwasi, elobele eloko te. Tu n'avais pas, t'avais pas plaisir que feti na yo bato bamona enfin marié. Yo toza na ba orgueil ebele. Ozali na besoin te que bambanda bamona que enfin c'est toi qu'on choisit. C'est toi qui es devenue madame. Comment obombi yango na 2012? Si vraiment ezalaki réel, pourquoi rendre ça secret? Et est-ce que nous on t'avait demandé tout ça? Pour yokamisa biso minoko. Nous on t'avait demandé, nous on te parle côté musique, nous on te parle pas makambo ya Kofi. Toyebi que Ali esi ba divorça. Déjà si il n'était pas marié, pourquoi il y a eu un divorce? Soki yo ozo poser biso ba question, nous aussi on va te poser des questions. Tu as déjà vu les gens non mariés divorcés? Yo so omona bato bazala marié te, ba divorcé? Tu as déjà vu ça où? Ou tu as déjà vu les gens non mariés divorcés? Soki ozobala biso ke quand il t'a épousé, il n'était pas marié. Depuis quand moto azalaka marié te abala na cachette, en cachette? Depuis quand? Elongwe sikoyo 2008 officiellement, ekomi susu babalaki oyo na 2010 12, ke bozalaki coutumier na 10 na 12. Babi ata na balabala na bino, tes parents habitaient où? Yango lopango yango sika bapeselaki dot, lopango yango bavoisin bazala te. Lelo bafeti ya bato, omona kaka voisin azofilme eye, botala Kofi azwa kopesa masanga ye. Kofi abala, tala basi ebele, on a été au courant. Nde nini ya yo sikoyo star, yo to remplacer grand prêtre mère, yo to remplacer mwasi oyo na ntongo na midi moi esali ye cweke na kona nananana cweke. Baéloge nyonso tu oyo Kofi apesa Alia, yo ye kolongola yango. Alobaki ebalo na 2012, otyango privé. Yango bobandaki na commune nini ya bandoki oyo existaka te na Congo? Na commune nini oyo bino bobayanaki nango? On ne pleure pas, Cindy. Omoni so nalamuki, nalai, nalamuki, naye kodécrypter émission na yo, tuna obimiso kizengi na biloko tolobaki wana. Quand on arrache un homme à une femme, bakobetela yango tolo te. Ndenge yo ozosala wana eza trophée te, eza trophée te. Tu aurais dû parler de votre relation actuelle mpo ebima propre. Dis-toi bien que baacclamation omonaka wana so boobeta concert, c'est pour Kofi, parce qu'il reste un homme, c'est pas pour toi. Tu n'es pas aimé nao bano vérité. Soki bateam Cindy wana, bateam ya lokuta wana, baza na ba 80 compte, ba 100 compte oyo bakenda kokomela komelo, parce que soki osali yango, bango omoni basi wana oyo bazwa kokotelo na réseaux sociaux, soki ezalaki, soki bango mpe bazalaki na Cindy na bango, benda balela na minute oyo ongo kozwa vrai mafinga. Basi wana baa badémon, baa badémon, parce que so bapesi bango une vraie Cindy na vie na bango, moto asepela aza te. Même deuxième bureau, soki bapesi ye une Cindy, akolongola ye na place wana, aosepela te. Basi ebele baleka bisika wana, bapiolola te. Ezalaka yango likelemba, chacun tour à tour. Le panier circule. Lelo yo moto ozodondwa. Tous les sortes, bah, toutes tes sorties, tu viens, tu parles de Kofi, tu veux montrer que c'est toi, c'est machin, tout. Baninga nyonso baleka avant yo, babetela ye tolo te parce que bayebi. Soki yo ozwi ye na suka, na ba age na ye ya suka, oyo esi alembi, mwasi asusu kindumba eza te, yo ozo profiter. Tant mieux maman. Mut artiste ya solo eh, eh, balobela musique. Artiste ya solo. Alobela musique. Alinga kutu ba poser ba question na vie privee ne te. Po omona ke cote musique oza tellement limite. Yango wana po o rendre emission norm, moins elengi, tu es obligé de parler de Jean Robert. Parce que cote musique toujours ti lelo waka mwa musala. Po tomona eloko moko apporta kuna te. Ya normal te. Basi babalaki yo na 2012. Comment une femme peut te marier? Nga pena na place na yo, babali yo na commune. Okomi madame penza, madame na commune na 2012. Otikali toujours na anonyme. Otikali toujours na kobatama. C'est que boyebaki ke oyo nionso bosala wana, yo na mobali no boyebaki ke bosala lisumu, yo na mobali no boyebaki ke bosala mabe. Nga so na bina decrypter na bando fandela emission na wana tous les jours. Mais les gens ils vont te haïr parce que buzoba ebele olobaki na emission wana. Pour une femme qui est censée se faire aimer par tout le monde, qui est censée faire aimer sa musique. Tu ne peux pas dire des choses comme ça, mutu akosa yo te. Mutu akoso te. Meme beaucoup de gens qui appreciaient Koffi ne sont pas d'accord na makambo olobaki. Moi personnellement, nga soki olobela musique na yo, moi j'aime ta musique. Nde bobetaka na bino, bokomisa na bino quartier latin Afrisa. Moi j'aime bien. Soki olobela musique na yo ou olobeli relation na bino à l'heure actuelle, ça allait pas nous déranger. Parce que ici toyebi déjà que Aliya n'est plus là. Mais toi tu parles de Koffi pendant que nous on savait qu'Aliya était là. Et puis basi mosusu bozoloba eh, ntango mobali azalaki na interdiction koya na poto, mwasi abandaki kokende te, mwasi boyeboye. Bandeko, toutes les femmes des artistes oyo bazalaka na bana bamona mibali na bango tout à tout moment te. Ba artistes, ce sont des gens qui voyagent beaucoup, c'est comme des footballeurs, ça voyage beaucoup, eza ba contrat. Ye moko ayembela mwasi ne na ndako na grand prêtre merde. Alobi Aliya, mon absence eza pona kelukela bino mbongo. Vous savez c'est quoi être avec les enfants? La plupart ya bato tout bomona na Congo wana, basi na bango na bana bazalaka na ba poto na ba Etats-Unis, bazalaka partout. Bamonanaka te. Après si tu trompes ta femme, rassure-toi que quand la femme elle vient ne pas laisser des traces. Donc lelo pe kobokola bana ekomi defaut. Donc il fallait Ali abanda olanda Koffi sima partout partout. Donc ake Cote d'Ivoire kobeta, elle aussi elle est là. Ake boye, elle aussi elle est là et les enfants. Kaka bino mo soki bana na bakomi ba délinquants. Bonga bo ba oui, c'est pas une bonne mère, elle sait pas élever ses enfants. Comment c'est difficile d'être une femme et mère quand on est mwasi ya ba artiste. Sikoyo pourquoi na tour ya Cindy Motema, mademoiselle Mangin toloba te? Tomonaki mama na biso ya Belgique aya kosalela papa Wemba sortie awa. Totelemelaki ye parce qu'il y avait Amazon. Papa Wemba abota na basi ebele. Pourquoi basi wana basala ba sortie te? Pourquoi bakobeta et puis bango kutu la plupart babota. Pourquoi baleka na ba emission te babeta masolo na bango ndenge babota na papa Wemba? Po bayebi ke eza lokumu te. Eza pas non plus, eza pe ko valoriser moweyi te. Eza kopesa image ya mabe ya artiste. Artiste faut azala na image moko nde tolingelaka ye. Papa Wemba abota partout partout, mais nous on voyait que Amazon. Tango nde mama Sharufa qui est même une maman pour moi. Mais tango asalaka sortie ya koya kolobela Papa Wemba, tour ya liboso moi j'avais pas, je n'avais rien dit po Papa Wemba abengisa ye na ndaku na mobali na ye po basolola, a libere ke bon kende na vie na yo esi ozwi mobali bala tout ça. Nga natika ye. Deuxième sortie na telemela ye na bi eza propre te, eza ko bafouer image ya moweyi. Bokokomisa kaka bato ba ndumba partout partout boye te. Quand il y a une femme titulaire, quand il y a une femme officielle, il faut attendre avant de faire des sorties ya mabe boye. Ale sikoyo na tour ya Cindy bo trouve yango normal ke aya koloba soki abetaki présent tongai tondima oui ke Aliya n'est plus là, bakoma na ye, c'est normal. Mais aya koloba ke na 2006, donc 2006 à peine oye mosala, bokomi mwasi na mobali. Parce que oyaki mosala ou oyaki, donc aye koconfirme nyonso tu oyo badanseuse balobake kuna ezalaka mosala te, kuna na magoda. C'est elle qui est venue confirmer. Que pourquoi vous trouvez ça normal? Et n'oubliez pas qu'il y a les enfants. Makambo Sharouf aka koloba, vous pensez que papa Mela, il avait pas d'enfant? Aza na bana te. Eloko mosusu ezalaka soki eza ya bino na privé, ezalaka soni te, mais soki ebimi na miso ya bato, ekomi soni. Toyoki kolobela awa Didi Stone, Didi impoli, Didi tika komanke papa, Didi bwebwe, hein? Soki topesa Didi raison, imagine to ofandi na ndako, Didi pesa akota na ye, aloba nde so eloko te, ofandi omona mwasi moko boye aye kosala émission na ye, au lieu qu'elle parle de son présent, machin tout, azoloba, azobeta masolo pendant que votre maman était encore là, pendant que vous, vous étiez encore là. Soki ayaki bino na bana na bino, bosepela na mwasi ya bongo? Même soki papa aza ndumba, mais dire ça en public, bana na bana na bacamarade, hein? Bana na bana na bacamarade. Elle a fait une sortie, pour elle, elle est contente. Mais sikoyo bana na bacamarade na bango bakotuna bango: ah mais il y a la femme de votre papa là, l'actuelle là, elle dit que ils ont commencé en 2006. Mais en 2006 là, mais votre papa, il était encore avec votre maman, non? Donc soki eza bana na bino, ils ont droit au respect na protection, mais bana bato misusu baza bambwa. Biso tout totemelaki Didi awa, arrête. Mais avec des choses comme ça, avec des sorties comme ça, hein? Avec des sorties comme ça, vraiment. Bino si bomona Ali aye koloba awa ke nazwa ngai na Gode tozala bambanda, tosala sa boye. Même kutu AC Milan oyo afanda na ndako ya Kofi, oyo bavivaki bombanda ya makasi makasi na Kofi, aloba afanda na kiti mpo ayebi ke eza soni. Makambo mosusu baza basi baza ntango basala yango te ke mpo mokili mobimba eyeba. Mobali oyo ozolinga olakisa bato kaza bien, yo Cindy, eza bapassage ebele olobi Kofi il est facile, hein, et il pardonne facilement, hein. Ta yo so tofandeli émission na yo ya lokuta wana osali de A ti na Z. En tout cas na comprendre lelo ke na Congo, hein, bamayele mosusu bosomba badiplôme, bamayele mosusu eza kaka moto ayebi ke 1 plus 1 égale 2, mais kibomoto boye tu n'en as pas. Pour quelqu'un qui chante pour les femmes, oza na kibomoto te. Mpo na moto boyembela bolingo, mais tu nous montres que tu n'as pas d'amour. En plus osala interview, ozoloba que toi tu pardonnes difficilement, mais banzembo na bino boyembaka wana, la plupart eza banzembo ya pardon, eza banzembo ya kolela. Comment tu peux passer à l'émission nabaki na bando oyela nzela zela na ye losusu deuxième tour ya ntango olobake toi tu pardonnes difficilement? Est ce que yo oza moto okoki koya koloba biloko ya bongo na émission par rapport ya banzembo, image oyo bopesaka bato te? Mais eza ta hypocrite ntango ozosala basortie na yo, omibimisi mpenza ndoki. Omoni émission wana ebimisi yo ndoki makasi, ebimisi yo motema gugu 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 gugu. Bolanda émission wana esika mwa alobi ke elle est pas, Kofi pardonne facilement. Mais Kofi pardonne facilement parce qu'il fait du mal aux gens, parce qu'il fait du mal aux gens, parce que quand il fait du mal aux gens, c'est lui qui a besoin des gens. Il pardonne pas parce qu'aza na motema pembe, il pardonne parce qu'il fait du mal aux gens, mais en même temps il a encore besoin ya bato wana, azalaka susu na besoin ya bato wana. C'est pour ça il faut dire que les gens le pardonnent facilement. C'est bato nde bapardonna Kofi facilement. Oyoki Cindy, na oyela yo, zela. Toleka kaka lobi te, lobi so nalamuki lisusu, naye lisusu décryptage ya maloba moko olobi, nataliso face ya maloba na yo wana. Bato nde balimbisaka ye facilement parce que aza moto ya buzoba. Ale yo ozoloba ke yo olimbisaka te, mais avec quel genre de chanson tu chantes? Quelqu'un qui chante l'amour, mais elle vient montrer qu'elle est cruelle. Cruelle, elle est capable de faire du mal à une femme, à voler le mari ou à voler quelqu'un avec facilité. Mais eza image ya banzembo na bino boyembaka te. Bamakambo nyonso olobi na émission na yo, na sortie oyo oti kosala susu awa, sortie oyo ya lokuta oyo ke babalo na 2012, na 2010 bapeseli yo dot. Soki ezalaki ya solo, il fallait rendre ça public, po boza couple public, bopesa na babizu libanda, kobala nde bobombi, kobala nde bobombi. Vraiment, pour quelqu'un qui chante l'amour, c'est l'image de toi comme ça que tu veux donner. Les gens ont du mal même à t'accepter. Les gens ont du mal à t'aimer. Au lieu de travailler sur toi, au lieu de travailler, mais on a quoi ça bat tout. Eh, botikanga, botikanga, oh maintenant, on t'a simbi à Zate. On ne pleure pas ici. On ne pleure pas ici. Babala ote, so babalo babalo sikoyo. Soki babala yo, bakobala sikoyo po bapesa honneur wana. Babala ote. De là bato bamona libala na bino te. Po bino boza bato mo bokobalama na en cachette te. Enga question na tuni yo, video oyo yo moto ozalaki officiel na makambo nyonso ni ngwaku. Video oyo c'est quand? Video oyo eza quand? Sikoyo soki babalaki yo na 2000, na 2010, na 2010, mais oyo eza après 2010, oyo ali après 2010, sikoyo komi bakoko balo na mairie, ozo ko accepter mpo so babali yo na mairie, c'est que yo moto okomi officiel. Ali azwa osala nini? Ali asikoyo akosala nini? Hein? Hein, Cindy? Ali akosala nini? So babalaki yo na 2010, Ali akosala nini? Et pourquoi tous ces honneurs là na Lia? Pourquoi présence ya Lia na Didi na concert ekundi yo mutu ozalaki madame Olomide? Pourquoi ekundi yo mbala moko na concert oyo? Wa motema mabe. Hein? Ne dis pas que les gens ne t'aiment pas. Maloba, au fait, obimisa mpenza ke tu veux faire semblant d'être gentil, d'incarner les chansons que tu chantes, mais tu n'y arrives pas. Ya okokaka te. Oza mpenza motema mwindu. Même biso babenga biso bandoki, eh. Mais comportement non, moi je ne peux pas. Je ne peux pas avoir de tel comportement. Je ne peux pas. Tu chantes l'amour. Na miso ya bato, tu dois avoir une autre image de toi. Ba image mosusu fo bombango. Zela na kitilo na lukanda, na matilo na mwa bato. Eya normal te. Bo excuse nga, mutu kutu omoni na ba niveau na komi ba na nga. Bo mata na ndenga bien, s'il vous plaît, dodo kolo. Dodo kolo penza. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Allô, allô, Maman Congo. Oui, bonsoir. Allô, allô. Oui, bonsoir, Toyoko. Ah, bonsoir, mais na tozola nous bana se ah makambo zolo eza très important. Mais nga na yeah, nga na ngina marteler sur eloko mona azomona bato baosala ba live mingi na ba TikTok. Oh, mama Lia atikaka mobali aki kovanda na poto. Non, mama Lia elle n'est pas la seule à kotika basi nyonso ba musicien batikalaka bango moko. Batala Nana Ketchup. Fallait azalaka nyonso na ba avion, avion, avion. Mais Nana Ketchup atikalaka wana mpona koassurer éducation ya bana, mpona kokengela bana. Mama Sileji Mampata lelo tokumisa ba exaucé wana. Mama Sileji Mampata atikaka Wera Solo na Kin pendant un temps. Aye kovandela bana awa na États-Unis na Chicago, tozalaka na bango awa. Atika mpena Werrason, je crois ata ba 3 ans, 4 ans akendaka Kini te. Avandelaki bana awa mpo bayebisaki États-Unis eza mboka moko eza mabe, ebebisaka mpe bana. Atikaka Werrason. En tout cas, moi, ça me fait mal, esalaka nga mpasi komona vraiment ke Kofi, nayebi soki biso Bakongo toyebaka vraiment Kofi, toza na légende na biso. Notre Kofi Olomide, c'est notre légende actuellement, c'est le père de notre rumba congolais, parce que c'est vrai, papa Josar aza nanu wana en vie, mais Kofi Olomide aza na aura mosusu libanda ya États-Unis. Azomérite biloko oyo nyonso te na bainternet. Nayebi te pourquoi Kofi akoka kotinda, akotika Cindy aya kosala baémission ya ndenge wana. Nayebi te, nga j'ai très mal au cœur. Nayebi te soki ma bamama Rifa, bandeko ya Kofi mpenza, soki bazala batrouve yango ndenge eza normal, mais ça gêne par rapport à notre légende Kofi Olomide. Non, azomérite babiloko te, surtout na baage oyo akomi nango, ndenge bouti oloba par rapport ya mama Amazon. Mama, papa bazala na basi ebele, mais il pouvait aussi rester ali ape aza na ndako. Cindy mpe aza ndenge wana, baosala vie na bango ya kimusicien. Preuve ane, jusque là Cindy na boti na Kofi te. Y a pas un lien sanguin, il y a pas un lien sanguin. Donc ekosila mpe pupupu esi na soki Kofi lelo, soki Kofi akufi na ye. Ça, c'est un conseil ke naopesa mpona bamarifa. Mamarifa na badibili bakokamwa te, baza na lien sanguin, mais na Cindy baza na lien sanguin te. Bafamille ya Kofi na badibisoni baza bakita, bamata, baza bana na bango. Ata soki balobaka oboye, oboye boye, libiso aza impoli, oboye, mais aza mwana na bango, aza baza so ya minoko na bango. Ata ebimisi makila, omela yango kaka. Mais Cindy, ndenge aza kutu lelo, tookamwa ke Cindy na Kofi nzoka babota na bango te. Tokanisaka. Toyebi mama, toyebi na biso ke babota te. Nzembe yango amemelaki yango wapi? Tomonaka bango na barépétition ya bapartout. Zemi yo, zemi aya na 9 mois. Soki abandaki ata zemi ou alimwaki mwa ndambu ke ake congé maternité, ake kobota, tongai toyeba ti. Bongo na ngai ata eniesange omoni, fallait quand même kobatela image ya notre Kofi là. Nga nalobaka yo mingi, olobaka yo ozalaka Kofi fille to yo mpenza oza batantine oyo bobandi na Kofi depuis. Donc otala vraiment intérêt ya Kofi, osala yango na bolingo ya Kofi. Mais ngai, des fois bandeko ya Kofi badécevaka ngai ya moko boye. Et puis bato bazoloba to mama Ali atikaka mobali ye moko. Non, ce n'est pas une raison, ce n'est pas une raison. Mais mpo na ngai, namonaka efale babatela eloko wana. Ata soki Kofi alingaka asala bolingo na ya Cindy par rapport à vie ya bamusicien, yoka ti Kofi aza ye moko, Mbilia Bel na Tabu Ley basala, Mbilia Bel na Tabu Ley babota. Mais mama mwasi Tabu Ley azalaki toujours, akontinuaki vie na bango, bakoyaki kozala bongo. Cindy mpe aza na part na ye, mama Kofi abateli mpe libala na mama Alia. Merci mama, toyoka susu awa. On partageait le micro avec Kofi. Les garçons avaient du mal à m'accepter. Ah bon? Oui. Ils avaient du mal à m'accepter. Si les gens se souviennent bien, raison à 6 mois, c'est Kofi qui. On partageait le micro avec Kofi. Personne ne voulait me céder son micro. On ne voulait pas faire une place, rien. Mais quelles étaient leurs craintes aujourd'hui, peut-être quand vous y réfléchissez? Je sais pas, peut-être la mentalité des musiciens congolais. Je sais. Omoni awa azoyoba ke ntango akoti Quartier Latin, le garçon avait du mal à la supporter, bazopimele bamicro. Oui, Cindy, tu sais pourquoi? Bacomprenait que dès lors tu as intégré le Quartier Latin, que Quartier Latin ekufi, ekokufa. Donc yo, comme nga amonaka, omoni, quand des fois qu'on a on dit que c'est Kofi qui t'attache, c'est Kofi qui t'empêche d'évoluer, moi je pense que c'est toi qui as ramené un mauvais sort. Oyaki na moment moko que Kofi il avait un moment de faiblesse. Tu as intégré le Quartier Latin à un moment où tous les bons musiciens sont partis. Ba bons musiciens, ba en tête, bakendaki. Ntango olobaki yo osala Quartier Latin, si tu étais là à l'époque où tous ces musiciens étaient là, tu n'allais pas briller, on n'allait pas te reconnaître. Parce que déjà yo koyebi kobina te. Bamusicien tout bazalaki wana, bazali na to ya kobina na ya koyemba, kobina na koyemba, mpe aspect. Bazali na présence na scène. Si ozala na présence na scène te, oattiraka na scène te ke bamona mpenza. Tala kaka même na époque ntongo bads bazosala bavisite pa na concert ya Kofi. Tala kaka na époque, omona kozonga kaka na Bozi Boziana, omona bafille na podium nde bazalaka. Tala kaka badanseuse ya Quartier Latin, ndenge bapesaka lumière na podium. Sindi opesa lumière te, même pantalon oyo ya patte de libata oyo olatela biso, mpona ya pas d'éléphant te, epanza na liboso, dire misapi ya libata. Olatela biso patte de, babenga yango nini, patte de coq te, patte de libata. Libata, c'est quoi déjà? Canard, patte de canard. Tu n'attires pas sur scène, oattiraka te. Donc olinga kosala yo te. Omoni soki bazwa pimelo micro mpo bapeti wana bakomprendre ke oye koboma orchestre, mais ye moko nde moto wana azalaki envoûté, mpo ye moko olobaki ozalaki dia bien préparé. Ntango ozoya, okutaki faiblesse epa Kofi, bakisi yase edimna mpo bato wana tu oyo bandeki koutiliser mpe baétoile, baétoile, mpo Quartier Latin ezalaki baétoile ya bapeti wana nyonso na ya ye moko Jean Robert esangana. Faut toloba vérité, Quartier Latin, c'était tous ces musiciens là na bamoto na bango esangani mpe na moto ya ye. Mei yango wana yo, ntango ye ozalaki bien préparé, osalaki babiloko no, oyaki na but, okuti ye mpe na faiblesse, okuti ye mpe mama na ye mpe se alembaki na ye, mama mpe basolo mpe se eliminaki nde toyokaka yo ye. Donc ti bamusicien baolingo te, bayebaki déjà ke baki ya na solo ke oye koboma orchestre. Preuve ano, boma orchestre oyo bobetaki wana wapi? Quartier Latin, à part Suzuki, Bourreau, Willy, Brigade, osati mpenza ke bango wana, mais le reste wana, bana na nyonso tu oyo etufa bango, bana na nyonso tu bakokaka susu te. Eloko mwa malongo ezalaki te na concert wana. Yango Jean Robert azokanisa dire babourreau, azotindika kutu bourreau abina, azokanisa kutu bourreau azala toujours employé na ye, nzoka nde bourreau ayaki na ye kaka invitation. Yo mpenza oye koboma. Tala sikoyo na minute oyo, mwa eloko mokie, respect mokie, parce que moi, ntango basandra lina basala basortie, tout ça, toyokaka na biso r mo toseki, r mo tobi bon, ekoki kozala ya solo. Mais tala yo moko sikoyo, maloba ozwa koloba, ondiki ozwa koyinisa ye, ozwa koyinisa ye na mwa ndambu ya bamama oyo bakontinua kosepela na ye na mwa nini boye, tout ça. Elongwe 2008 ekomi pourquoi babala nga na 2010, pourquoi babala nga na 2012. Donc yo mutu moko, badate combien? Yo mutu moko, baannée combien? 2006 kaka yo, 2008 kaka yo, 2010 kaka yo. Donc yo na yo kaka alungwa azoba mpe botika nga dingwa babengaki yo e tozwa beauté divine eh, babengaki yo Madiva. Tapotez les lives, la famille, s'il vous plaît. Madiva, bonsoir. Bonsoir, nga nayeli kota mokanda. Mopao aza na nationalité français ou pas? Oui. Donc erreur basali na video oyo ayoki tokobimisa aya na liokotiela biso maloba lobi. Oui, zela, natiela yo. Nakotiela mwana mama, natiela te ndenge nini? Nakotiela yo. Nakotiela. Zela, zela. Mbote. Nayoki, namoni mingimingi cette histoire de 2006 2008 nde elamusi bino mpenza. Ok, pensez na bino avant ya koya kosala baanalyse, basoi-disant baanalyse. Bose renseignera bien, boyaka na ba à peu près te, basupposition. Bokende kose renseignera vrai, d'accord? Bokita na Congo, bokende kose renseigner avant Kofi na Cindy babalana. Est ce que Kofi azalaki déjà marié na Congo, na Kinshasa? Parce que lui et moi, nous sommes mariés en 2010. Alobi esika oyo alobi, est-ce Kofi azalaki déjà marié na Kisasa? Et pourtant mobali aza na ye, c'est un homme européen français. Awa soki babalani, obalani na français, yeba eza monde entier. Donc nazokamwa, libala yango ekomi ye babala ye na Kisasa, mama Lia babala ye na Poto, tandis que Koffi Olomide, c'est un citoyen français. Donc ndenge eza bongo, mokanda déjà mopao ekwei, bakoretirer nationalité français. Soki mama Alia adécider azwa maloba oyo, amoke as'en foutre na ye. Mais soki adécider ndenge alobi ke babalaki ye avant kutu ye aza divorce awa, soki bamemi bapreuve wana, mama Ali aprouve awa na Poto que pendant que bazalaki marié, lui, c'était encore marié na mairie kuna na Kine, ça peut faire aussi des dégâts. Retirer nationalité, mama Congo, bato baza bana nationalité français te. Koffi Olomide ayebi makambo na oloba, vi aza ayebi ke mama Lia lelo soki ake koporter plainte mpo mutu moko alingaki te, bake koporter plainte ndenge ye atindi biso tokeluka na bakomi na Kinshasa. Toluki ke babalaki na 2012 wana, toye kote oyo azalaki na divorce te na mama Lia, bakoretirer mobali nationalité français. Parce que biso, ntango tokendaki tribunal ya Versailles, il était pas encore divorcé. Tant tokende makambo ya badanseuse, parce que kuna batangaki ye kaka, batangaki ye nanu marié avec trois enfants, il n'était pas encore divorcé. Donc ye alobi ke babalaki ye na 2012, pourtant na 2000, soki 2000 combien awa, so 2000, 2022, so 23 awawa, tant tokende tribunal ya Versailles, il était encore marié. Eza badélit oyo soki ozwi nationalité français, oyo baa na droit ya koretirer nationalité na bango, parmi oyo eza grave, c'est ça numéro 1 oyo baretirer nationalité français. Mais Madiva, eza kutu même pas question de nationalité. C'est interdit à un homme de faire plusieurs mariages. C'est interdit partout dans le monde. C'est interdit. Oui. C'est un délit. Même bamusulman babalaka basi nyonso to wana na mairie te. Na mairie babalaka mwasi moko, mais soki bamusulman bakóma na 4, etikala na ndenge na bango ya bamosquée. Ça ne rentre pas dans le cadre ya l'État. Non, ekotaka te. Kota maloba buzoba azwa kobeta. Ya buzoba makasi. Ata soki aza na baavocat na ye, babenga baavocat, baoyebisa bango ke cette dame asala erreur grave na maloba alobi tema, atindi bango bakende bamodifier mikanda na bango ya mariage wana, baitala sikoyo après divorce ya mama Lia nde babalaki ye, parce que mais cette dame, elle est quand même grave, hein? Image azopesa ya basi, azopesa image mabe. Babenga yango frauduleuse. Ayibi l'État, atosi mibeko te, aza na condamnation mpe bakoretirer titre nationalité wana, parce que c'est un titre abotami ate mopao. Non, mais je pense que maman Ali, elle doit s'en foutre un peu, hein, ce qui est fait est fait. Hein. Ye azosala basortie na ye médiatique, aokasa ngo ndeti eza lokumu, mais azobosana que c'est elle qui chante, c'est elle qui doit arranger, faut bongisa image na ye vis-à-vis ya public. Et puis aza kaka na public moko te, aza na public na ye, il y a des femmes mariées, il y a des femmes divorcées, il y a des veuves, il y a aussi des maîtresses, il y a toutes sortes. Donc il faut oso asala basortie moko boye mpo aplaire na bato wana nyonso. Akokoloba kaka kote te ko basi mpe oyo babotola bato mibali bakoya kodéfendre nga, bana boye bakoya kodéfendre nga. Non, moto aza artiste, il faut azala oyo babengaka diplomatie. Elle doit avoir un discours diplomatique. Donc elle doit parler en sorte que le message puisse plaire à tout le monde. Ata moto nyonso to azala nango d'accord te, mais elle doit être donc makambo na azoloba wana eza malonga te, eza malonga te. Naposer ka question mpo nakita, parce que namoni ye bakomi système ya korépondre biso, peut-être orépondre. Ya korépondre. Nayebi ke mama si oza awa, question nini natuna: bobalanaki, bobombaki yango mpona nini? Pourquoi lelo oyo koloba yango na miso ya bato? Et puis, soki eza susu deuxième question: vu que le monsieur était célibataire, pourquoi est-ce qu'ils ont rendu leur mariage, hein, privé? Privé, basi basala yango ya huis clos, nayebi te mpo na nini. Deuxième question lisusu nazotuna: affiche oyo botosala ya suka oyo, pourquoi otomboli loboko no ya alliance? Ozobundana na nani? Est ce que eza affiche ou o presente bac ya mariage? Ba question na nango ka yango mama ko nga na kiti merci ya nani. Merci beaucoup. Ayo répondre yo kobanga no te. Eh papa na biso succès kasongo bolimbisa nga tozwa nao media. Bandeko bolimbisa eh, honneur na bandeko ya media po toza trouble.